Emilia, ntango Wenge ebandaka, azalaka te. Mwana mai ta mosusu aneka ignorant, ayebi na ye te. Pakota ye Wenge avec Kabwana. Emilia aye Wenge avant Wenge kufa. Alobi Manda Chante, akoloba ngo te. De la Forêt vient nanga que je respecte beaucoup, akoloba ngo te. Quartier Latin, Wenge ekosala Quartier Latin te. À l'époque, Papa Wemba kutu mpo aya kos'installer na Poto, akuta Rambo azalaka na, avandaka na Poto. Rambo wana alata ba haute couture. Mopa wana alata ba haute couture. Parce que ndeko na ngai Emile afoi se renseigner, ayeba so eza nini ba haute couture. So otali, omona aka ja mwana Poto. Moni événement ya sikoyo, komona badide Masela pembeni na JB na Wera. Événement. Événement eza komona Alain Makaba pembeni na JB na Wera, événement. Heure moko mpe faute eza ya Rambo. Heure moko mpe, soki tolandi bien, kande namona ye na émission mo asala na Ingrid, aloba problème na ye aza motema malamu. C'est-à-dire ntango olekaka na télévision, mopa ozokanga ti ntango olekaka na TV, vie nanga, avec tout le respect, baéloge mingi opesa yango bana bavoisin. Trop d'éloge, trop d'éloge, trop. Wana ata mosusu garçon moko ayemba nzembo te, asalaka vocal, mais lokola abetaki pa bavoisin, trop d'éloge. C'est bien, eza choix na ye, aza libre. Oza libre osala bachoix na yo. Mais omoni makambo ebotelaka yo: manquement du respect, l'impolitesse. Emela sikoyo, Emela abetaka na Wenge, maza lokola moto abetani na Wenge te, mpo baguerre mosusu alukaka, omona mpena moto awenge mpena akoluka guerre ya boye te. MK Royal Studio, spécialisé dans la production audiovisuelle. Nous faisons vos clips vidéo, vos pubs télé et radio. Aussi, nous couvrons vos événements dont vous ne voudrez en perdre aucun souvenir. Anniversaire, mariage, retraite, deuil et tout ce que vous voulez. MK Royal Studio, 35 Boulevard Anatole France, 93 200 Saint-Denis, +33 75 36 10 10 3. Et nous, nous sommes MK Royal Service. Grande est notre joie, mesdames, messieurs, de vous retrouver encore pour ce nouveau numéro de Mputuleo. Comme vous le savez, Mputuleo, c'est votre émission d'actualité musicale. Merci de nous recevoir partout. Vous nous suivez depuis l'Italie, vous nous suivez à Milan, vous nous suivez aussi à Kinshasa, à Bandalungwa. Merci de faire toujours confiance à cette chaîne en ligne, bien sûr, qui est Congo Révolution, avec ce multiple programme. On avait dit qu'on va vous servir. Oui, Congo Révolution continue toujours à vous servir. Il y a diverses émissions sur Congo Révolution. Pour nous, c'est un devoir de vous servir. Et on le fait avec grande joie. Voilà pourquoi au début de cette émission, j'ai commencé par dire que grande est notre joie de vous servir, mais également de vous retrouver encore pour ce nouveau numéro. Parce qu'à chaque numéro de Poutou, je vous promets de revenir avec un autre numéro. Ici sur ce plateau, je reçois pour vous, mais pas pour moi, parce qu'il va animer cette émission avec moi. Mon invité d'aujourd'hui, une fois de plus, c'est Soleil Wanga Guy Van Bron de Bodina. Après plusieurs productions en Europe, je pèse mes mots, j'ai dit plusieurs productions en Europe parce qu'il a fait Lyon, il a fait Bruxelles, il a fait Hollande, je pense aussi, plusieurs productions. Il était pour nous important, nous, la rédaction de Congo Révolution et de Mpoutou, d'inviter cet artiste et musicien sur ce plateau pour essayer un peu de parler, bien sûr, au-delà de la production, on va parler aussi de la chanson qui fait parler, le single, je peux dire les singles qu'il avait mis sur le marché du disque et sur YouTube, qui marchent très bien. Soleil Wanga Guy Van Bron de Bodina, le roi, est l'invité de Poutouleux, il est avec moi sur ce plateau. Soleil, bonjour. Bonjour mon frère Popol Mopasous. Mikolo ebele, hein? Nalingaka soki eleki boye. Ah ouais. Mikolo ebele. Nalingaka so ntango eleki mpena boye. Ça fait du bien, ça fait du bien. Et puis ntango eleki ya pamba te, parce que ozalaki vraiment na baoccupation. Merci, parce que lelo totourne, mais lobi ozozwa nzela, ozokende. Normalement faut kende Bruxelles, parce que Non, okende d'abord Lille. Lille, d'accord. Okay, non, Lille, ah, à partir ya Lille okoti. Okende na Lille, soki nasisi makambo ya Lille, nazonga Paris vite fait et puis nakei sikoyo Bruxelles. Bruxelles. Nauti oloba ngo awa que baproduction ebele ebele. Alors beaucoup peut-être qui nous suivent à Kinshasa le savent pas que tu es là, tu n'as pas croisé tes bras ni tes jambes et tu es entre deux pays, entre deux villes pour satisfaire tes fanatiques. Non, c'est normal. D'abord, je profite de l'occasion pour saluer tout le monde partout baza na monde entier, parce que moi lelo to na monde moko boye eza kofungwama lelo, mokili pene efungwama, je efungwama. Bato bakotala biso na Japon, na baninga bakomelaka nga na Japon, naza na bafanatique baza na bachine kuna, bakomelaka nga na Dubai, partout. États-Unis. États-Unis kutu koloba te, kuna mpena baréclamaka nga quoi. Bacanada, ainsi de suite, Kin aussi, Cameroun, Abidjan, je vous salue partout. Oh, Cameroun, Abidjan, c'est devenu chez moi. Ça, c'est vraiment devenu chez moi, mes amis camerounais et ivoiriens. Je suis très fier, je suis très flatté que vous puissiez adopter cette émission. Moi, avec mes invités, ça me fait très plaisir. On me signale que je suis suivi dans les terrasses à Abidjan. Je crois que je vais parler avec Michel Kombe Aigle. On va faire un programme pour descendre à Abidjan. Et aujourd'hui, à Abidjan, je vous ramène Guy Van Bron de Bodina, Soleil Wamba. Salut, salut, la famille à Abidjan là-bas, partout. Moi-même, j'ai faim. J'ai trop faim d'affronter Dakar, Sénégal. Sénégal, ok. Mali, tout ça. Parce que un ami à moi, akoma na copine moko malienne, sénégalaise, tofréquentaka bango mwa trop. Et puis nazala déjà kuna, nayebi nde bavivaka. Et puis balingi rumba trop, rumba ekoti kuna trop. Nga mo mpena personnellement na posa okende na bamboka wana, tobeta na baplage wana, tout ça. Et parmi ces gens-là, je me permets de dire que parmi bato bakotisa mwa vague ya rumba wana na Afrique wana ya côté wana, on me dira pas le contraire. Bino bato ya période wana ya Quartier Latin wana. Bino bato bosalaka mpe que musique na biso ya Congo ezala lisusu accepté na Afrique mopanzi wana. Non, eza public. Biso kutangana te, soki public ebengi yo te, oya te. Public nde baréclama. Oui, artiste akendaka pa baréclamaka ye, soki baréclame, ok. Bato mosusu, population yango oza na posa na yo, bamélomane bakoza na posa na yo, mais soki moto akotia paki aza te, nde toloba bapromota, baproducteur, banini, tout ça, bozelaka mwa trop, public ekufa na nzala. Ezalaka vraiment réclamation. Donc j'ai trop faim mpenza ya kokende Afrique, tosala mpe tourne kuna, esala biso mwa bien. Mais je pense que ndenge biso okontaka na Nzambe akodispose biso, si tout va bien, dans pas longtemps. Na profité de l'occasion na remercier Michel Kombe Aigle. Michel Kombe Aigle, donc ye moto asimbi biso na réalisation, donc garçon moko très très bien, gentil. Encore et toujours. Aigle, continue bongo, tozosepela te, hein? Michel Kombe, voilà quoi. Mais Soleil, nga nalingaka to rappeler bato, c'est quoi cette constance, c'est quoi cette maintenance ya Soleil Wanga? Parce que c'est vrai que faut qu'on se dise de vérité. Tu sais que nga na otoloba na ba vérité moko boye. Toujours. Après moment moko boye ezalaki mwa moment ya on dit, eh, mais tomoni mpenaki après wa, c'est quoi cette stratégie? C'est la vie, simplement la vie. Vie eza nango facile, hein? Omoi nde tolalaka, tolamukaka. Kasi vie ezalaka bongo te. Kolala eyaka mwa noir. C'est-à-dire faut butu oya ose fatigue, oyebi te baeffort osali te mpo se fatigue, omonaka temps ekoki olala, nzoto yango mo ebandi olemba yo. Pongi ebandi koya. Et puis ntango etanaka, omoni pongi yango mo eke. Mais olamuki rapidement. Olamuki, non mais Olamuki rapidement. Yo olobi rapidement, mais bato mosusu ti lelo bazo réclamer que Soleil, réveille toi. Ah ouais? Toujours. Non. Mais papa. Non, il faut qu'on se le dise, peut-être que bana mwa retard. Non, j'ai encore rien fait, papa. Nayaka na émission. Soki bamoni mpena ndenge olalaki na ndenge makambo bango balobaka, tu n'as encore rien fait. Je dois vraiment me réveiller quoi, parce que compétition eza makasi, challenge ya makasi. Et puis d'abord je profite de l'occasion pour remercier bafanatique nyonso to balingaka nga vraiment quoi. Na oyo wana bango bafan na nga te, mais baosepela na baselio bawadon mpo baza bafan na la bonne musique, je vous remercie infiniment. Donc nayebi cadeau nini nakosala bino te. Yango moni cadeau yango eza kaka bastudio, kaka faut tocontinue bastudio. Merci na confiance na bino bozosala nga, ndenge boza kos'abonner, ndenge boza koconsommer Celeo, et puis partout nazobeta, bozo répondre présent. Donc je vous dis un grand merci, merci, merci comme pas possible. Je suis vraiment là mpo nasala oyo nyonso wana osenga nga. Donc na napesi rien, nayebisaki oke non. La pourcentage ya non assez. Na même pas na 10%, quoi. Donc faut na travailler, na travailler, na travailler. Boyede biso to travailler. Donc so boyoki na obeta na ville na bino, kobukana te. Bizarrement, nga nazo remarquer ba production yango eza kose multiplier toujours, hein? Soki obeti lelo na mboka moko, bomona de mosusu ebimi. Ntango mosusu tokanisa calendrier yango esuki na production oyo ya le 29, mais ntango obeta na Lille, omona le 29, date mosusu ebimi na août, de date ebimi. Mais bizarrement, na ndenge tomesana koloba, bato balobaka kaka ke Soleil aza inaccessible et puis aza orgueilleux. Mais comment ezosala ke badate ezomonana, bato baocontacte? Seke bato yango bamo comprendre. Seke bato yango bakomi koapproche nga, bazocomprendre te, eza nango bongo te, ah te, tokanisaki bongo te, ou bien ah, akoyembela biso nini? Bamoni mpenza keno ah, Celeo ebeti, bamoni mpena Wado ebeti, bamoni mpena Lera Sone ebeti, bamoni mpena nini, bamoni mpena bafeuille de laurier, ba Le Choix du Roi ezobeta. Bacomprendre ke ah, donc noko aza na bachamp na ye, mais nde aza latinois, donc Ah, moto ya latino. Mpo soki nabeti kaka banzembo na nga, baoréclame kaka, mais toyoki nini oyo te, toyoki. Non, mais banzembo na yo mpe lelo ekomosala carton plein. Je remercie L'éternel. Tika biso toloba yango, parce que tokomi remarquer ke banzembo ya latino ekomi kokóma mwa moins na baproduction na yo, parce que bato bazwi goût ya koyoka babiloko ya yo moko. Eza objectif. Objectif eza ke bato wana bakoma na confiance ya roi, bayeba ke roi soka ye aopesa bango plaisir, bonheur, bakose retrouver. Nga eza rare moto aye concert na nga vraiment, surtout moto oyo bamemi ya komema, ah, oyembela biso nini, bato wana bacible nde mpena bango. Bayaka kosenganga merci. Nga vraiment bayaka kosenganga merci, nabenga, nayebisaka Nzambe merci. Bayaka na merci, nayeba ete kobetaka boye, nzoko obetaka boye, prochainement toya. Nauti obeta na Lyon, baboyi musique esila. Ti ba 9 heures, et pourtant bamusicien fallait bazwa batrain na bango na 9 heures, barama, bachief Ngiangi Pasi, bango tu wana, donc fallait bazwa batrain na bango na 9 heures. Moto ya Victoria. Te, musique eza na clan te. Ça aussi, je tenais vraiment à te féliciter, parce que na baproduction nga nazalaka moi trop namona moi flexibilité wana, c'est-à-dire que quand tu sais qu'il y a un artiste dans le public ou qui se présente à toi, opesaka toujours micro, oaccordaka ye temps na ye, ce qui n'est pas réputé ndenge bato baloba na balabala mingimingi epa na yo en fait. Mais là, tu prouves vraiment le contraire. D'abord, on a profité na remercier na équipe oyo baaccompagnaka nga, Pasingiangi et tout ça, chief na biso, napesi bambote ebele ya chef na biso. Ramazani. Ramazani Tufika, en tout cas bambote ebele pa ozali, bajohnny azali, ya lelu Fonsa Balosa, ye toza na ye. Balosa. Napesi oyo mpena bambote ebele, encore une fois merci. Yale bapeti na biso, toza 4 saison ya uta, aza Congolais de Brazzaville, auta na Extra Musica. Naokoti esikoyo na musique pena ya bazeti, azwa pena esprit ya nduliste ya bazeti, ndenge ezalaka, azokenda nango bien. Toza na ba kai kai sala mbonda, toza na bassiste, tozalaka na Lalas, des fois toza na Didier Robas. Donc toza équipe eza nabosani Bombe, Bombe Bob Avatar, toza na ye, moto asimbi animation, Bombe na danseuse na biso. Na danseuse na biso, la merva de Melun. Donc, par rapport à équipe nsima wana, na sentir moi fidélité. C'est quoi l'idée en fait? Na sentir mpena fidélité eya na bato moko boso toye na baproduction, on retrouve les mêmes têtes oyo baaccompagnera toujours Soleil. C'est quoi le projet? C'est quoi l'idée en fait? Justement, objectif eza nini? Omoni bato oyo bareproche nga, mais banda koreproche nga, Soleil abetaka banzembo na ye te, car ya Quartier Latin, babosani nga aza latinois. C'est normal, po ntango nayaka Quartier Latin, nayaka nao na nzembo te, nayaka koyemba nao kaka banzembo ya Quartier Latin. Donc po nzembo mpe kotiaka Quartier Latin, ezalaka ya Quartier Latin, ya latino kaka. Donc nayembaka Gino, je me rappelle. Donc baza baartiste d'abord, musicien. Nga baremarque nyonso bato basalaka nga, nayoka yango, nayebaka ke oyo ya kocorriger, na kocorriger yango, oyo ya koaméliorer, na koaméliorer toujours, parce que na besoin na avancer. Sikoyo nangi na besoin nabetaka banzembo na nga. Alors banzembo na nga. Bamusicien mingi bayebaki yango nano te, bamaîtrisaki yango te. D'accord. Bayoka yango comme ça, mais fallaki sikoyo à un moment donné batravaille yango. Donc fallait to rassembler équipe moko boye oyo tobanda répéter, bamaîtriser banzembo na nga mpo enfin toprésente yango na baconcert lokola balera sonné. Oh, tu parles outi olobela ko répéter, c'est-à-dire que Soleil en fait ne se prépare pas juste pour une production. Non. Soleil répète aussi na bato baaccompagnaka. Tout à fait. Même quand il n'y a pas production. Même quand il y en a pas. Parce que il faut to présenter bato spectacle moko bien. Tout à fait. Il faut nga mpo nazala l'aise na chant, il faut namona ke bamusicien bazomaîtriser même batexte, bachanson na nga. Très bien. Mpo nga nazala l'aise, parce que omoni ntango ozoyemba, osala lead eke oyebi ke drummer ayebi partie oyo bien te, bassiste ayebi yango bien te, ezo déconcentré yo. Donc il a fallu que to répéter, nazala na bato mo bazala fidèle. Tout à fait. Ezo se limiter kaka na fidèle te, mais il faut aussi compétence. Korespecter bato wana. Et puis bato wana faut bazala compétent nde toloba baprofessionnel vraiment. Et puis il faut mpe bazala to na bango même moral. Plus important. Ah, même moral. Ozongela eloko trop. Même moral. Nayeba ata natunaka po ani osalaka choix ya Modoko na Serge Mabiala na nzembo na oyebisa ngai, c'est parce que mental etutanaki. Très important, eza na barelation amoureuse. Soki ekosimba te, eza mpo boya même moral te. Tout à fait. Eza na amitié, même na famille, soki boya même moral te na frère na yo, na grand frère no to petite sœur na yo, okaka ngai na ye toyokanaka te, makambo na ye bosala yango na ye. Sikoyo musique eza œuvre d'esprit. Sikoyo na œuvre d'esprit, tout se passe là-bas. Déjà nga aza motu moko boye, nalingaka bozoba trop te. So musique mosala ebandi, okozala master na nga, okozala tout, okozala mpe patron na nga, mais soki mosala ebandi, yo moto ozodérange e odérange nga. To respecter eloko oyo eliesaka biso. Vraiment. Mais soki tosisi, tozongi master, tozongi nani. Wana ozongi licence no ya humour ozalaka nango très Tout à fait. Même pendant totravailler, soki ozokenda nango bien, sens ya humour oyo oya toujours, parce que bowana feeling moko bien. Donc mpona kozala mokuse, équipe wana tozokenda na bango bien, mais ngoloba te ke elobi motu mosusu akozala te. Na annonce awa, musicien nyonso to aza na besoin kotravaille na nga awa na diaspora, naza ouvert. Oyo alingi tobetaka na ye, tokenda. Napesi Mikobo oyo bambote ebele. Mikobo aza soliste, un très bon guitariste, acontacta nga mpe dernièrement. C'est un ami à moi, perdaka moi vu toza mpe na ye. Mikobo oyo napesi bambote ebele, c'est un bon, très bon soliste. Donc toza na ye, bamaster tout balingi bacollabore na nga, tokotravaille, tokotambola, mais na respect kaka ya koyeba ke moninga aza responsable, aza boye, aza boye. Donc soki baza na nga, c'est parce que ntango tokendaka makambo wana, No na moto ayebi kiti na ye. Bamonaka mpe clair, bazongaka mpe ya kosepela. Nalingaka bavoyage na bacondition bien, bazonga mpe na bacondition. Yo respecte bango, bango mpe baorespecte yo. Artiste, musicien, chanteur, il faut oyeba korespecte baninga baaccompagnaka biso, bamission, babetaka baguitare, bambonda, banini. Faut oyeba kotia bango na place na bango, faut oyeba kopesa bango valeur mpo bazongisela yango. So ozomona moto lokola Ramazani, un grand musicien. Très grand. Mais soki omoni azozala nanga, même bapassion na tout ça, parce que bayebi respect na considération napesa bango. Donc nga soki bango bazwi place ya kolala te, nga na kolala te. Soki condition na bango voyage ya malamu te, donc nga Tu dois être rassuré que bango si bazwi place ya kolala po yo polala na kimia. Il faut mpo nga na kolala na nga na nzela, tout comme nakozanga mpe place ya kolala te. J'aime pas dormir chez les gens, mais nakozala nanga hôtel na nga, mais il faut bango bazala bien. Ça, c'est très important. Eza parmi babiloko oyo eboma mpe baorchestre ebele na Congo, parce que respect, leader wana respect na bamusicien na ye te. Baa bamusicien no, me baa bana no te. Baa mpe baresponsable na bacoin na bango, bana basi na bango, bana bana na bango. Bana bacharge. Bana bacharge na bango. Très important. Donc mpo na dile oyo oza nango na bango, mais kaka opesa bango respect na bango, base sentir respecté, considéré quoi, c'est l'essentiel. Yango ozomona totambola na bango. Donc jusque là tout va bien. Après baa bato baza libre, babetaka mpe bamisiki na bango mosusu nde baningi, voilà. Permettre nga nazonga na confinement. Nazolela, on le retrouve plus, qu'est-ce qui se passe? La chanson? La chanson, ouais. Na suspendaki chanson nga moko tellement. Ah ouais? Ouais, natia yango na ligne. Ah. Mais je m'occupais pas trop de ça. Parce que toyaki na selio, donc fallait osala, fallait na wana omisa mibale mibale. Après nakozwa baconseil ya bastaff na nga kaka esinga, mais mibale mibale mpona promotion, omoni, omisa nao moko, soit so omisa mibale mpona ezaka 4 te. Usiste esalaka EP moko boye. Namonaki ebaki na raison, mais lokola po clip ya confinement ezalaka déjà. Ah ouais, esosala. Ezali clip ya liboso nasala, seli okuta ya clip nasala ya mibale. Confinement, chanson wana, bandeko bozolanda nga, so oke na Spotify, boyoka audio nango, ba Spotify, Deezer, na baplateforme nyonso to ya téléchargement. Confinement nazolela. Titre wana Confinement nazolela. Une très belle chanson eza wana. C'est vrai que nakokumisa yango trop mpe ndenge wana te. Bokenda kodécouvrir, boyoka nzembo ya kitoko, toujours en collaboration avec Modogo. Mais natuna no question: pourquoi otiaki yango, osala yango mise en pause? Qu'est-ce que tu reproches de la chanson? Elle est tellement belle, moi-même c'est ma chanson préférée. Nazo reproche nango eloko moko. Mais ofreine clip nango quand même. Te, nalingaki Selio akenda nano. Ok d'accord Natikaki Selio akenda na ye mpo nayebi Congolais mpe atalaka mingimingi kaka clip. Alandaka ne mingi audio te. Azongelaka audio après avoir koyeba déjà clip eza ni contenu ya clip. À la part luki audio nango mpo. Voilà. Donc nalingaki nakoyeba conseil ya baninga, mais tolansaki yango déjà na bio. Ok, totia na Selio, Selio ndenge ekenda, lokola Selio eke bien. Ok, très bien. Sikoyo information ya bato baolandanga, mpo bato ebele balinga yango, batindelanga nga mpe bavideo nango. Donc clip ya Confinement, si tout va bien, ah, d'ici le 15 août. C'est un plaisir, c'est un plaisir. D'ici le 15 août, clip ya Confinement. Esalinga bien personnellement, esalinga mpenza bien, esalinga mpenza bien. J'aime cette chanson. Oyo nalobi boye pourquoi? Mpo bato ebele baréclame yango. Bato ebele baréclame Confinement. Nga clip na préféraka, na préféraka clip ya Confinement ke ya Seli. Bon, bolimbisanga, naoloba mango, bino bomona nanu te quoi. Après bino mo mpe bokojuge, mais le 15 août, apprêtez-vous mpona koconsommer chanson na biso Confinement nazolela. Nazolela, ouais. Clip nango ekokota le 15 août, donc voilà, date nango yango wana. Mesdames, messieurs, je vous conseille d'aller sur toutes les plateformes pour d'abord auditionner cette chanson Confinement. Je sais pourquoi j'ai parlé de ça, parce que c'est une chanson que j'écoute, que je réécoute, que j'écoute, que je réécoute. Quand vous l'écoutez pour une fois, vous aurez le goût de le réécouter encore. Moi, je le dis auditionner parce que c'est-à-dire que tu écoutes, mais avec vraiment l'âme. C'est une très belle chanson. En disant ça, je ne dis pas que Célio ou Adon, c'est pas de belles chansons, c'est des très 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 belles chansons. L'artiste s'est donné vraiment à corps et à âme pour nous offrir Wadon et Célio. Et allez visiter quand même. Allez, je vous dis, il faut avoir l'habitude d'aller sur des plateformes. Écoutez, c'est ce qu'on appelle streamer en fait. Écoutez, achetez, ça ne coûte rien, 1 euro et quelques, ou 60 ou 90 centimes. C'est rien, acheter, écouter, ça fait toujours du bien. Moi, je pense que c'est le meilleur cadeau que nous, mélomanes, parce qu'au-delà d'être journalistes, nous sommes des mélomanes. Au-delà d'être chroniqueurs, nous sommes les mélomanes. On ne peut pas se cacher. Nous écoutons de la musique et les gens qui font cette musique-là, c'est eux. C'est nos invités. Aujourd'hui, je peux recevoir un footballeur. Moi, je suis d'abord sportif. C'est-à-dire avoir un footballeur sur mon plateau, c'est un plaisir d'abord pour un moi. Honneur. Un honneur pour moi. C'est comme quand je reçois les artistes et musiciens, c'est les gens qui, la nuit ou le jour, ou dans la voiture, qui nous accompagnent chaque jour. Merci beaucoup pour ce travail-là. Soleil Wang, on va continuer avec toi. J'ai dit Célio et Ouadon. C'est-à-dire que tambola le roi nguma na mai. Lentement et sûrement. Hein. Neti te, mais au moins nde nguma akendaka na mai. Eloko bato mosusu balingaka te, Soleil azala sûr. Non, non, mwana Nzambe azala toujours sûr. Très important. Lentement et sûrement. Parce que soki oyebi eloko osala te, oyeba nzela ozokende. Oyeba mpe esika ozokende pe te. Oyebaka jamais. Faut talaka kote outi, otali kote oza. On ne peut pas répondre à toutes les questions oyo bato basepozaka plutôt, mais na ndambo toyokaka. Vous essayez d'améliorer. Effort ya kobongisa kaka. Très important. Parce que na vie oyo nyonso oleka nango, nyonso ekoleka papa, nyonso tout ekoleka. Et pendant qu'on y est, il faut satisfaire. Plateau banino te ekoleka. Nyonso ekoleka. Pendant que toza na biso, Nzambe apesi biso souffle ne gratuit comme ça, il faut tosala l'essentiel, tosala mabe mingi te. Toyaka basumuki, mais tosala mingimingi mabe mpena te, tosala effort osala bolamu. Dans tous les cas, na baforme nyonso tu oza comprendre. Soki oza chanteur, yokaka mpe kolela ya bamélomane na yo, Tout à ya fait. bafanatique na yo. Très important. Oyebi ke na ndenge mabe te, nayebi ke na bafanatike ebele na bazali ko baa na nzala, baa na nzala. Nga mosusu babengaka nga, bagangeli nga mpe nango nanga ekomeli na ye eza ezogangela o moto alobi: "Ah, soki on a considéré oyo." Mais je signale que vous très accessible dans les réseaux sociaux. Ouais, je dois l'être parce que on apprend tous les jours, papa. Nga natutaka toloke, nga nayebi na nga te. Moni baréseaux sociaux, j'apprends. Yo boyebi, boya kosunga biso tosatisfaire babesoin na bino. Namona bino, mona moto mosusu akomi na affaire mo kofinga te, mais elobeli kaka. Otali mpena obi te, olingo matama, otali obi te. Afan, mais Siko ntango na ye apesi biso, c'est parce que ayebi ke oza quelqu'un azoporte na cœur na ye. Ozomanke. Ou bien obersa, mpo ebele bayaka obersa jeunesse na nga, mais sikoyo ozomona neti ke oabandonne. Omemi ye apo otiki no ye na kiti moko, baye ozwa ye na bato mosusu, bareconnaître face no. Ntango amoni: "Ah, mais ye yo te." Moto anda omema ngai ye. Moto anda omema ngai ye. Sikoyo nakoma otambola quand même, mais tozalaka ata bien na yo, kozala bien ngo bapesa ye miliki, c'est-à-dire biloko azalaki nango mposa. Donc c'est un peu ça. Bocontinue, bocontinue ma kosoutenir, to wana besoin na bino. Voilà, le nouveau projet va arriver, donc comme je l'ai dit. Le 15 août, bozozwa clip. Ya confinement. Retenez cette date, donc le 15 août, clip ya confinement. Bozela yango mpenza na bayoutube, bozala ya kozela mpo bomona. Mais nde toa lelo boye, kobanda lelo ti avant le 15 août, bokende koyoka yango. Po soki ezali na baplateforme ya télécharge, baSpotify, baDeezer. Ezali. Bokende oyoka yango déjà audio. Po soki visuel eye, bozala na Et puis nakoleka te soki na signale te, na kati ya clip wana to wana Hans Luzolo. Ah d'accord, ok. Napesi artiste Hans Luzolo, l'homme de grignotage, bambote ebele. Bon séjour à Kinshasa à toi. Mama na rôle na kati ya clip wana. Donc bokolanda ye kota tunanga bien. Mais prise, mais ndenge nini clip wana banda tosala yango na fc, toninga eseli obeta nanu, bayamba na oselo bien, parce que namona ye tokabola mwana moko moko. Hansi Luzolo, clip na yo le 15 août, salelango promotion. Mais Guy Van, talent moko Nzambe apesa oyo ya ofele, ya bwakela yango na biso, ezalaka matabisi ya talent ya miziki, mais tu l'exploites pas. Pour moi, mpona ngai, ngai nayebi ke à tout le temps toyaka na yo, oyaka na sens moko ya humour très élevé. Mais pour moi, je pense que tu l'exploites pas. Est-ce que ezalaka te pota mosusu okanisaka ke eloko oso na misi yango ekoyotufe musique na ngai? To ezaka orgueil, ngai na mise na kosala te makambo mona sekisaka sekisaka bato. Longola nga kutu bakote wana, c'est-à-dire bato bavandaka nanga, yo ovandaka nanga, oyebi. Baza kuna. Bayebi te. Mingi bakotoya nga, après bacomprena na bango quel genre d'homme nazali. Même na latino toyebani, bamaster tu bayebi ke non, Ivan Brown azali moto alingaka koseka mpe na kosekisa bato, mpo baartiste musicien baka bacomédien. So ovandi na bureau, okoseka, okanga mipanzi titina ndenge moko. Donc bamaster tu, eza art, eza na kati ya nzoto. Ya nzoto, ouais. Souci moko kaka nanga nango ezalaka un jour faut na nasala film. D'accord, s'il faut le faire, il faut le faire bien. Voilà, il faut bien le faire. D'accord. Même soki naza acteur principal te, mais même na second rôle moko boye, faut kaka nazala wana. Banda bomwana ayaki barêve nanga. Po dégager yango mpenza. Ouais, po na jouer rôle yango bien. Ok. Ndeti namonaka barôle lokola vieux Bokula joua. Ah, na La Vie est belle, oyebi ke na respecta vieux wana. Ntango natala, mpe ya son âme, ntango natala La Vie est belle, naloba: "Ah, vieux aza artiste avec un grand A." Natala siko vieux nanga Riva de Lopipo, Riva de Lopipo Mongali. Ah, mais faut mona rôle, faut mona rôle. Et puis vieux wana, vieux beaucoup. Et puis vieux wana, Mongali akufa. Mongali akufa, totikala na master vieux beaucoup en même temps. Apesi colonel Jagger bambote pa oza Jansi Tela, namoni yo mbala moko sans problème. Riva de Lopipo. Papa Miel, napesi na mbote. Totikala na vieux Georges le Bogara Pembe. Napesi tonton Maso Mobunga, papa Bote, bambote ebele pa oza. Napesi Iniesta bambote ebele, ekiri sans problème na Belgique wana, staff na nga, base na ngai. Naza kobelela Shiki Tokani, chef ya masolo, bambote ebele pa boza, buya mayola ndenge ezalaka wana. Na signale oyo ke Dazo Flex na Foire du Trône ya Bruxelles. Asali mwa bor. Asali mwa bor mo wana. Dazo, je serai de la partie. Na 100, 127. La flexibility. Ouais, bokende otya mwana mai poa. Tozala wana. Tozala nga na oya déjà makambo tout ça va na obeta tour. Tozala wana le 29, tokotaka lokola tokomi parti wana le 29, le 29, le 29 juillet oyo. Na Mambo. Naza na Bruxelles, Babruxellois na Babruxelloise, bana Lola, bana Écurie sans problème, Papa Miel epa boza, basœur tout ya Lola wana, ndenge ezalaka na baAnvers, na baLiège, na banani, tout ça, tout ça, bino tout vraiment bagentil tonton, batonton ya classe baka na baLille wana, boya mwa mboka nzinganzinga. Boka na Paris, bokoséjourne weekend wana na Lola, bobeta tour na Grand Mambo. Neo Tamtam na bafille ya Tamtam. Ah, Neo Tamtam asololaka mpena mwa kilo, hein, mais ce n'est pas grave, c'est un frère, ouais, c'est un frère. Neo Tamtam, Tamtam Voyage. Mais Tamtam Voyage oza ya biso. Voilà. Bongisa kotala bamisien ebele bazolela, ozosola bien te. Table mo ya 12 personnes. Tozala wana. Esala bien. Neo, nayebi okendaka mamba Kaluji, mais cette fois-ci yaka mpena mama roi. Ah, esali bien. Tala kaka roi yo okendaka mama Kaluji. Kaluji, napesi yo mbote pa azali. Mon premier. Mon premier. Mais mama roi, yaka. Bana Lola, basere wana bien wana. Bato wana tokutana na bino te, kasi boya ti. Bato yo bato bamemaka mpo yo convaincre bango. Te, nga na eloko ya convaincre te, nga na osala boulot. Bato basala neti: "Ah, yo omemanga kuna kuna, eza nini? Yaka na ye nano." Te, bango bayebi moto akoso te. Congolais to otala ngai, yebi ke oyo na ndenge mabe te, sans prétention. Congolais to otala ngai, yebi ke oyo eza roi. Eloko ya koprouve eza kaka ke non, tokokisa baposa na bango ya kokenda Kinshasa. Zonga Kinshasa, kenda kosala boulot, betela biso batu. Nzala eza 10 ans, 11 ans yango yo. To tata 20 ans ko. Te, non, okekini te, nzala pene alia. Te, nzala ezali. Bana nzala. Betela biso batube, betela biso makambo ebe. Ngai alingaki bato bakóma koréclame bongo. Ngai ekóma pena demande. Eleka pe te. Te, nano eleki te, elingi eleka. Donc na ngai pena bato ekóma pena ya kanda, mais namoni ekómi ya kanda, donc c'est bon là. Boya bino tout, bandeko na nga, Papi Seben, bino tout, bamaster tout bozala, Paju Simba, TTC. Boza ebele, boza ebele. Patrick. Bamasa tu, bajo Modango. Bamasta tu, bajo Modango. Hervé Mwanza, Baglodi Pina, bamasa baza ebele, baya tu. Lili Koboy, obima kala, obima kala, Lili Koboy. Bino tu boya na Mambo, tokutana wana le 29. Naza kobelela, baza ebele, nakobelela ba El Benzema, moto mobali. Bima Benzema, moto mobali. Bima, bima, yaka na mare. Joel Killer, boya wana, tokutana biso tu na kati ya Mambo le 29, le 29. Il faut Kennedy Dinanga. Nalingo signaler bango ke, nalingo signaler bango eza live. Eza concert live, hein? Eza te ke oyo batie CD, eza concert te ke batie CD toni. Eza pena nauta na bamisien na Paris, naye na bango na Bruxelles, ndenge tosalaki na Lyon, nde tosala partout, tobeta pena ndule. Boya, boyoka pena bafeuille de laurier, boyoka pena baselio en live. Modogo akozala na signale bino. Yale. Toza na modogo, donc boya pena tosepela ensemble. Basere tout, basere wana surtout batonton na bajo oyo nano tomonana te, boya ntongo wana kuna. Merci beaucoup à Guy Van Bron de Bodina Soleil Wanga. Je profite de l'occasion pour saluer mon général, l'officier de la République. Pardon, limbisanga. Vas-y. Nabosanaka mwa to moto asalaka nga mwa babarbe oyo, mpo bato batunanga barbe ya yo, nayebi te so okati yango nga. Chai Tambwe moto akata yanga. Ah, Chai Tambwe. Chai Tambwe, coiffeur de star, merci mpona ndenge osalaka barbe yango bien. Vraiment, na conseille bino Chai Tambo, c'est un très bon coiffeur, bozala déçu te. Azalaka trop cher te. Yo moko ndenge okatela oyo, ozala humilie, omisa mbongo ebele ofuta ye. Merci. Nanga Andi Bahati. Salto spécial à Samsonite. À Sami, ye moto akataka nga suki na salon Papi Kanza, mpe ya son âme, na vie na biso Papi Kanza akenda. Napesi Sami mbote, epeselanga mpe Kanza. Sami, okoka chai te. Motu na ngai. Mais mpo natala mâchoire ya nani, ya papa. Officier de la République, mon général John Chibangu ya maman Charlène Benz. Donc maman Charlène, mon général John Chibangu ya maman Charlène Benz. Donc voilà, napesi yo mbote, otalanga depuis Kinshasa. Merci à Ya Joe Kibonge qui me suit aussi depuis Kinshasa, sans oublier Olga Chitenge depuis les États-Unis, Patrick Mbambi depuis les États-Unis et Yadema Lukulasi Jean-Marie, grand frère, napesi yo pe mbote. Nazongeli na Guy Van de Bodina. L'événement a eu lieu comme c'était un événement purement pour le Congolais. Je veux me permettre d'avoir ton avis par rapport à ce retrouvaille. Quel a été ton sentiment de voir 25 ans après? Les grands Wenge se réunir sur deux podiums. Je parle du stade de Martyr et le concert VIP. Sentiment nini ozalaki nango? Na profite napesa PDG Seleseli Okahamba mbote ebele. PDG Seleseli Okahamba. Makambo seli. Amorango makambo, lovango makambo, sele o makambo aseli o nyamurango makambo ebele o makambo sira e o makambo selio. PDG Seli Okahamba. Ah, napesa motu na ngai Wadon Fumu, napesa. Mfumu ya bawadon. Amoni. Te, na ngai jamais nabosana. Napesa motu na ngai. Donc Wadon Fumu, mokonzi monene, mfumu wa Mbanza, Wadon Mfumu, napesi wa mbote ebele. Yoka banzembo lokola yo azalaki kajoleur na nga, Wadon, yo azalaki kokalinanga partout e pembeni na yo, nandimaki te ke bolingo epesaka sai sai ye. Wadon apesinga sai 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 sai, bolingo epesaka sai. Wadon Fumu. Wadon Fumu, moto moko bien, quelqu'un de bien, très gentil, très courtois. Apesi yo mbote pa ozali. Wado, benganga ti, benganga. Wado, benga ye vraiment. Benganga ye, Wado Fumu. Et puis Wado bien na ye ezalaka ndenge olobi bo aobengo. Nayebi, nayebi. En passant, avant de répondre à la question wana, napesi Brice, mon frère, l'entrepreneur Brice Ntangi Lulendo. Brice Ntangi Lulendo. Lulendo. Bâti service. D'accord, ok. Ye alokwa ba Wadon, alokwa ba Selio. Quelqu'un de très magnifique. Donc ye aza entrepreneur, makambo nyonso etali babâtiment, kotonga bandako partout na monde entier, bâti service eza wana. Donc Bon courage à lui. En tout cas, il faut mona ye aza motu ayedaka mpe baartiste trop. Ayedaka chronique, culture, alingi jeunesse, culture, makambo na biso. Nalandaki concert. Félicitations na bavieux na biso. Quand je parle de bavieux na biso, c'est-à-dire nazomona émérite Werrason de la forêt, respect à trop, respect vraiment na vieux wana. Vieux na biso Binadama de Salvatore de la Patria, moto mpamba, mais moto apamba pamba te. Abakisi bongo. Donc de la patrie, en tout cas barespect à trop. Mokonzi ya Bawenge. Mokonzi ya Bawenge, mfumu ya Bawenge. Nazomona ingénieur Selebu, nazomona Adolphe Dominguez. Tata. Tata, quelqu'un de bien. Wana vieux moko nalingaka trop, na portaka na cœur, papa na Stéphane Dominguez, le sapeur de tous les Congolais, tous les musiciens congolais. Napesi yo bambote ebele, félicitations. Chante que j'aime beaucoup, Manda Chante, félicitations à trop. Nkumu. Kumu. Emelia, Alain Makaba, Prince. Prince. Titi na Alcapone, des grands plaisir cadres. Nayi nango ya komona Prince, oko imagine te. Alain Makaba, Prince. Ah ouais. Yaza lokwa Moïse. Asova bacrâne ebele, to apprécia mpe na nsima. Babetaka bakita. Tout à fait. Mingi bazwa inspiration mpa na ye. Ye mpe azwaka mpa bakulutu, mais ngai atali kaka oyo bazwaka mpa na ye, baza ebele. Basala mpe makambo ya minene na mboka. Soki Extra Musique esalama, en tout cas je pèse mes mots, Prince aza de la part. C'est-à-dire aza na mwa cofondateur par correspondance. Par correspondance. Alain Prince, je pèse bien mes mots. Omonaki kwaki mokolo groupe. Alain Makaba, naoke na ngai Alain Makaba aza lokola cofondateur Extra Musique par correspondance. Bravo Alain Prince, nalingaki mingi. Nkueki. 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 Kolo groupe. Nkueki. Abi orchestre na ngai ezongi. Nkueki moni événement ya sikoyo, komona badide Masela Nkueki pembeni na JB na Wera. Événement. Événement. Eza komona Alain Makaba pembeni na JB na Wera, événement. Pour ne citer que cela, ouais. Donc, mais dans l'ensemble, bravo, bravo. Aujourd'hui, ça c'est dit comme nabosani Nkokota, nasepelaki komona Nkokota. Ekokota, c'est ya na olika eh, grand cadre, eh, grand cadre. Titina. Al Campone. Grand cadre. Toujours asali yango ndenge amesana, grand cadre Titina Al Campone, yayo yango wana. Merci vraiment. Moi, Non, ça va, ça va. Moi, je pense que le nakobenga ngo neti nini, révélation ya monene oyo ezalaki na ndule wana, pour moi, c'est vraiment Robert Ekokota, parce que dans tout ce liste oyo nyonso totanga awa, na bato tout balai na podium wana, bango nyonso bazalaki en activité, sauf Robert Ekokota qui a fait, en tout cas so nalobi 20 ans te, c'est a totalisé 25 ans sans a exercer lisusu. Mais na stade apesi, na salle, na VIP apesi lelo. Ekokota. Robert Ekokota. Bravo, c'est pas facile, hein. Non, c'est pas Oui, facile. En plus animateur. Biso ozalaka awa, toyebi ke animateur. Asalaka esu te. Abwakaka te. Abwaka esu te. Non, je respecte, respect, total respect na, ah, mon premier nabosani kotanga yo. De toute façon baotango te ndenge nini, tu étais là. Allez, bravo. Antonio Pelicanto Tutu. Kaluchi. Abati wana. Eh, ya koma ndenge wana te. Keba Kaluchi. Yakenda bakote wana, yakenda neti bakote ya bamystique. Lui, c'est un ami, hein, c'est un ami de longue date. Donc, ye tokoli na ye. Nazonga na eloko moko outaki koloba tout à l'heure awa. Olansaki appel na bato oyo tout balingaka koaccompagne yo, kobeta na yo. Olobi yango awa ke motu tu alingi abeta na yo, accompagne yo, abenga yo, oza ouvert. Mais on ne remarque pas mwa union wana, mwa esprit wana na bino bato ya Quartier Latin. Toremarka yango te. Boza na mwa bapetit guéguerre na bino na kati, même quand il faut bose réunir pour une bonne cause, ntango so mpo bolongola baguerre, ezalaka kaki oyo azalaka na coin na ye, oyo azalaka na coin na ye. Bomwa teke eloko yango ezokweyisa force ya Latino, parce que Quartier Latin, c'est vous. Quartier Latin, il y a que vous. Moi, je me dis que Kofi et le Quartier Latin, je pense qu'il y a deux carrières, si je me trompe na mutu. Bagroupe mosusu esalema, omona ti Papa Emana Viva, omona ye Papa Emana Viva kaka. Mais le Quartier Latin, c'est vraiment une histoire du Quartier Latin et il y a une histoire de Viva la Musique de Kofi Olomide. Aujourd'hui, si bino boosangana te mpona force ya Quartier Latin, Quartier Latin ezokufa te. Bomonanaka difficilement, vous partagez difficilement. Moi, heureusement, moi, ça me fait plaisir de te retrouver tout le temps avec quelqu'un comme Modogo. Moi, ça me fait vraiment plaisir. Oyo bokabola mwa ta moke kaka na Quartier Latin, po oyo azalaka nde na Latino wana, mais ntango azongaki, bokabolaki mwa temps mpe moke, oyo bosala mpe makambo ya bien. Mais qu'est-ce qui manque na bato ya Latino lelo mpona koexprimer quand même mwa amour moko bozala entre bino? Qu'est-ce qui manque? Oyo biso na bino, amour eza te, je pense que c'est faux. Mais par contre, soki natali bien, namona na Latino, ntango mosusu toza na bato baza actif, baza trop te. Ouais, on peut dire ça comme ça, na forme wana. Bato baza actif, baza trop te. Je partirais plus sur les chanteurs. Voilà, na sens wana. Bato bayebata liboso mpo bato nsima baza mpena actif. Ouais, bato nsima baza actif, baza na bango. Baaccompagnaka mpe tout le monde, babetaka na bastudio. Mais na bachanteur, baza trop te. Donc somoni bango, tala bato baactif ya lokwa Che Guevara Mente, napesi ye mbote, mon président ya chambre. Ya chambre. Ye tosoka ne semaine nyonso tu tosoka. Monsieur Samuel. Monsieur Samuel, toza na ye mpe na baprojet, tosoka ne presque na semaine moko, faut tosolola toujours, so tosolola une fois te, deux fois. Yala azali Luzubu, nayebi kabetaka pa Junga. Luzubu aza actif. Junior Ambrui. Junior Ambrui total azali. Chamberton mpe azalaka de temps en temps kuna, Mboshi azali. Toza na biso, toza problème eza kaka ke non, bavision eza moko nde te. Namoni mpe Zigi Marley, ya Zigi mpe nde alamusi kote kuna mpe. Zigi Marley, napesi ye mbote wana, moto nanga tongane mingi na lola. Willi Bula. Nani abimisi eloko te, Willi na. Abimisi eloko te, mais namoni mwa baactivité mwa koyemba. Façon ya koloba ke peut-être bato oyo baza active baza trop te na Latino, na bachanteur. Mais vraiment namona brigade azotravaille, hein, brigade azotravaille. Félicitations, brigadier Sarbatino. Namoni asala elongo moko. L'homme de Parc de Prince. Na Daju, ça va, bravo, hein. Ouais. Donc c'est bon déjà, toza na biso, ça dépend ya vision. Omoni lelo toza na kati ya Latino te na leader na biso mpo tosala projet moko ensemble. Faut ocollaborer na baninga oyo baza debout, oyo baza mpe na même moral. Nde nalobaka toujours, ça compte. Toujours. Même na kati ya famille. Nga aza bien na baninga nyonso tout. Après, ça dépend, namona mpe Gibson akendaka bakini to si. Aza na ye. Donc mais tozali eza siko, c'est quoi le projet? Po bosangana, bosangana quel but? Projet nini ezali? Moi, je fais mes trucs, nabengaka moto, namoni ke nakobenga tour oyo. Ndeti ya leto wana ba 4 champs moko boye na bi bo retenir encore date le 15 août, Août. Tozobimisa Confinement. Confinement chanté toujours en collaboration avec nde boloba Modogo wa featuring na Barambo. Modogo wa Barambo. Ouais. Cheki vana mente nazozele so awumeli na okende rejoindre ye na Kini. Toyemba ngo kuna. Toyemba ngo kuna na Kini mpo na moni ozowumela. Ouais. Monsieur Samuel, Monsieur Samuel. Monsieur Samuel ya grand soda ya kosangana te. Babetaka na Kini wana, azodébrouille, aza na kati ya baimiko imiko, hein? Est ce que ezalaka imiko? Donc, Sokoda. Sokoda. Ye aza na Sokoda. Ekoma mpe ebele donc. Imiko eza ya ve na soki ya mangana, mais Sokoda mpe. Kokota trop kuna te mpo oyanga na baproblème to. Kote kuna pene yanga na baproblème. Donc voilà, tozali, toza toninganaka, toza pena ensemble quoi. On dit: l'union fait la force permet de protéger les clans. Mais est-ce que vous ne voyez pas que du moment où vous ne serez pas unis, le clan sera toujours fragilisé par les gens de l'extérieur? Que vous l'aimez ou pas, que vous l'acceptez ou pas, l'extérieur attaque toujours le Quartier latin. Pour eux, c'est une manière de vivre. Pour vous, peut-être, Oui, phrase oyo ya bien, phrase oyo, pour eux, c'est une manière de vivre. Ça résume à tout quoi. Oui, mais pour vous, le Quartier latin, vous vous dites, te, comme eza ya vieux Rambo. Ndenge nga na kompona makambo na bino. Bango, bato batakaka latino, mpo na bango ya manière ya kozala. Il faut tozala. Et puis, ils le savent que bino, bo alors so bango batake Quartier latin, bino bo décharge ya makambo tout, et pas vieux Rambo. Te wana ya makambo ya vieux, wana makambo na biso te. Mais en même temps, vous oubliez que ça fragilise le clan Quartier latin. Ovide. Na vidéo. Ayo ne makambo ya bovidaka to. Na mama boye. Michel Kombe, oyebi ke Michel aobala kala te, oyebi. Ouais. Le 10 septembre te apesa dia biloko. Ameka obengisanga te, ameka obengisanga te, ce ça va se savoir. Nakoya na nko moko koimagine, et puis kiti na ngai ya pembe na bamarie. Oh, kuna liboso. Na nko banani oyo bakozala na bango, babengango banani? Bagarçon d'honneur na bafille d'honneur. Te. Baparrain. Yo na mwana eti wana elongi ya parrain, mauvais parrain moko oyo kozala parrain te. Toyoka masolo na biso ya miziki awa, tobeta miziki. Réalisateur ya koparticipe na kati awa. Ngai. Donc nga na kotia kiti na baparrain bana. Nakoyamba yo te, tosuka na miziki, nayambi yo mpe boye, tosuki kaka na miziki. Place Michel Kombe aza azoréalise bon, nazongaka na miziki mpo ya koma problème oyo bakataki parti wana. Ekatala te, mais ezala kaka il faut protéger les clans. Bien, olobi ke, olobi phrase yango na bosana onso, olobi phrase moko ke. Pour eux, c'est une manière d'exister. Pour eux, c'est une manière d'exister, mais vous, vous déclinez. Non, mais biso tozwi so adage moko, Rambo vie na biso, Rambo napesi yo mbote mpo oza agbada wana, vie na biso wana, vie na biso ya odefa kutu te. Alobaki babwakaka libanga kaka na mbumu oyo ya kotela. Ekomela. Wana nzembo ni bilan, respect, bilo mwa ndenge wana. Ekozonga mpe na banzembo ebele, donc parce que wana eza adage moko elonga déjà. Donc so omoni bongo, seke bato ozotanga nkombo babwakaka libanga kaka na mbumu oyo etela. Oyo eza Quartier latin ya Mopao, parce que Quartier latin, c'est la différence. Quartier latin, c'est la classe. Quartier latin eza tchatcho, tchatcho sikoyo eza mai ata bokomela, okosukola. So bokosukola, okolambela. Toyeba ete nzoka mai oyo bino bopesa biso tomela, basukola yango deya na wenge. Et puis soki otoki oyo ekobima wana, oyo tobengaka motoki yaka mai, donc tchatcho. Biso toyeba eteke mai oyo bino boyela biso tomela, nzoka wenge moto esukolaka yango avant biso tomela. Kaba lisolo. Nga ayoki kaka, namoni noko Lias alobi ke wenge moto epesa Rambo goût ya kozala oyo aza kolataka mwa bien, banini, tosala mpo tolobaka ndenge ye alobi mpona. Te, loba vraiment ndenge alobi mpo nazwa moyen. Napretele ye maloba te. Alobi nini? Alobi mpenake soki Kofi akoma kotambola na bacar, Michel Kombo kotiela biso mwa extrait. Force de Wenga, Lobango, j'écris à haute voix, Wenge Musica a fait de Kofi ce qu'il est aujourd'hui. Ah. Oh, maman na Et comme contradiction, parce que c'est lui qui a fait de Wenge ce que Wenge est aujourd'hui. Par rapport à quoi? Ah, mais il vous a soutenu. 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 Mais oui, en beaucoup de choses. En quoi? En beaucoup de choses. En quoi? Dis-moi. On ne peut pas avoir l'idée exacte sur ce qu'il avait dit, mais Dis-moi. Moi, j'étais dans Wenge, nous a soutenu. Mais il y a un ce que Wenge nani pour ça, Wenge ça nani. Wenge ça nani. Bacri tout ya Wenge. Po akoma kobeta seben. Po alata bien. Basomba bakara daze, ayaki moto ya babubu. Oyebi te, olika to bando okota na babiloko moko asese esala bien te. J'ai eu pitié. Ah. J'ai eu pitié de lui, quoi. Apesi nga mawa makasi, apesi nga mawa makasi. C'est une vérité ou est un mensonge, en fait? Ekozala mpe, akozala mpe ignorant, parce qu'il y a pas de vérité là-dessus. Moto ayebi te, soki babeti ye lisolo, akokanisa eza vrai. Moi, j'ai eu pitié de lui. Pourquoi? Parce que Wenge, ntango ebandaka, ye azalaka te. Emilia, ntango Wenge ebandaka, azalaka te. Emile aye Wenge avant Wenge kufa. Ok, ouais. Alobi Manda Chante akoloba yango te, De la Forêt, vieux na nga que je respecte beaucoup, akoloba yango te, Binadama de Salvatora, moto pamba me ya pamba pamba te, akoloba yango jamais. Naozela, naosepela na nkombo wana, bakisi wana ezala bien. Akoloba yango jamais. Alain Prince akoloba yango jamais. Dominguez, vieux na ngai, sapeur de tous les musiciens congolais, Tata akoloba yango jamais. Tata Mobich, papa na Stéphane Ebonja, akoloba yango jamais. Mais il a enchaîné sa réflexion. Ok. Nazoya oyo makambo, faut korépondre yango avec beaucoup de sagesse, parce que na remarqué, en dehors ya sujet olobi, basorti mingi Emeli asalaka, namona c'est un frère, c'est un ami à moi. Napesi yo mbote pa oza na mama BBC na bana tout. Mais namonaka basorti mingi asalaka yango na asala yango, ondie na palpa, ondie immaturité moko ezalaka na kati wana. Makambo mosusu okoloba no mpe tovandi na yo, ovandi na yo kaka. Une question qui peut être mal posée obeti mpe kara. Parce que babiloko ndeti Emeli alingi aloba, nayaka mpona répondre ye te, mpo nako répondre ye te na babiloko wana, mpo nga moto na pose question mpo eyeli ngai. Ngai nde naa boye, nayebi ke makambo oyo alobi nde nauti oloba na bandeli. Papa Chéri, moto pamba mais apa apamba te la patrie, akoloba yango te sur Koffi Olomide, mpo aza vieux na ye. De la Jungle akoloba yango te, mpo Rambo aza vieux na ye mpe bayebi histoire. Donc ye so alobi yango, peut-être aza kaka ignorant, mpo ayaka Wenge ntango Wenge kabwana, ayebi na ye te. Oye koyemba no deux albums, tout ça, mais ntango mosusu oyebi no vraiment te bato wana bakoti wapi. Naokaki te kuna, naoke te nanga alobela mwa vieux na biso Aime Bwanga, apesa mpe baexemple mwa bagenre wana. Quartier Latin, Wenge ekosala Quartier Latin te. Yango nalobi. Yango nalobi, donc soki vieux déjà, vieux na bino azwa déjà identité na Wenge, asidentifia na Wenge, donc bino nyonso indirectement boza bana Wenge. Nazoloba awa, mwana mai ta mosusu ani kaka ignorant, ayebi na ye te po akota ye Wenge avec kabwana. Mais bakolo Wenge, soki Werrason, vieux na nga ke na respectaka, aloba ye phrase oyo, ngai dérange nga. Soki Binadama el de la Patria Salvatora aloba ye phrase oyo, ngai dérange nga. Mais loko eza ngo Emelia, oh, c'est normal. Mais depuis ozoloba awa, ozoloba le contraire te ya oyo alobi. Nazoya. Ah ok, nga ozela le contraire. Donc Wenge moto epesa goût Koffi apaye car, Koffi apaye palais, Koffi alata mbati ya jean, Koffi alata basket. Mpona na point oyo. Point oyo ya car to ya palais? Zala no nde mwa pose kosala lokola ye te asalaki. Soki nde Madiva, bien aimé, laisse-moi t'aimer, yoka nzembo na ngai ya bolingo, kolula eleki, ekomi okoma lisumu, masoni ya moto soki ba oyeba période wana. Nayebi te soki Wenge ayaki na age nini. Wenge, quand je parle de Wenge, na bate baoyo ekabwanaki. 4x4 BCB. Parle de Mulolo, Wenge ya Mulolo, tout ça. Yango na biso yo, Binadama akoloba eloko ya ndenge wana te, bino biso ngiama akoloba yango te, mpo bayebi ke Mopawa avie na bango. Soki olobi bubu par exemple, je suis pas là pour répondre à tout, hein, à toutes les questions là, babiloko wana, bapropos wana, parce que eza na bassesse moko, eza na immaturité moko ya kosakana te. Bato baengageaka ye déjà bakoloba yango te, par respect, mpo base respectaka déjà amicalement, na ndenge ya famille, tout ça. Omoni, Rambo avanda na Genève. Rambo avanda na Genève à l'époque. Papa Wemba kutu, mpo ya kos'installer na Poto, akuta Rambo azalaka na, avandaka na Poto. Rambo wana alata ba haute couture. Mopa wana alata ba haute couture. Parce que ndeko na ngai Emile afoi se renseigner, ayeba so eza nini ba haute couture. So otali, omona aka ja mwana Poto. Donc eza ba futilité. On n'a pas 20 ans aujourd'hui. Et puis mwana mai aza marié, aa na mwasi na bana, aa mpe na bafamille ya mwasi ne baza bakotalaka, etaleka na TV ndeti batindi, comme c'était le cas na ba l'an 2000 na bagroupe. Toi, tu es mon frère, tu vas faire ça pour gagner quoi? Aogagner nini soki abandi oloba biloko ya ndenge wana? Tu penses que c'était une manière de rabaisser Koffi Olomide, tu penses? Jamais akorabaissaka Koffi Olomide na batel propos. C'est humiliant pour lui-même parce qu'il est ignorant, ayebi te. Aosalaki jalelo en 2022, jalelo à 2022. Tu penses qu'Emele a besoin de ça aujourd'hui? Il se produit seul. Je crois, je crois. Il se produit seul. Comment? Il se produit seul aujourd'hui. Il a un groupe à Wenge, Poussana Tovanda. Poussana Tovanda, je pense, c'est ça. Je vais pas rentrer dans des détails comme ça pour na obima lokola ye ndenge asololi makambo wana. Je suis pas là dedans. Naza ignorant, faut apprendre, parce que Rambo aza vieux ya bavieux na ye. Et puis Rambo na bavieux na ye baka na respect moko boye. Yo so oka de la jungle aleki na TV, alobeli Rambo bapropos mwa bon, batel propos bien binadama. Ngai pour vieux na ngai binadama alobaka kaka na oloba te. Eya sagesse, eya manière. C'est-à-dire eza ke so oza na mutu na problème, okobosana te bolamu na ye. Soki Emele aza na problème na personne, déjà aza na problème na nga te, jamais ozala na problème na Koffi Olomide, parce que ba level moko te. Mais c'est humiliant pour na ye moko. Il faut to grandir un peu. Wenge mpe oyo yo ntango mosusu okoya kolobela vieux na biso Rambo makambo ya ndenge wana, eza Wenge ya réconciliation. Faut savoir oloba nini ntango ezopanzana panzana wana. Mpona binadama, ntango ezopanzana panzana wana, oloba nini mpona ngiama mwasi ya Fidèle? Bayebaki kaka na libala moko, mariage moko. Yokende yango kuna. Take kaka tokenda. Mwasi ya Fidèle bayebaki na mariage moko, mobali akufa mpo abelaki, to mobali ya Fidèle bayebaki na libala moko, mwasi akufa to abelaki, atikali na ye singlet to abi bona obala na nga susu te. O nakobala te, o mama, nakobanda na nga monzema yoyo. Sikoyo soki nayoka ye mwa alobaka 4 étoiles, tout ça, abeta soki na 4. Abeta na bawenge tout, ouais. Il faut azwa yango synonyme ya honte, ya infidélité. Pourquoi? C'est son talent qu'il faisait marcher. Talent na ye moto ekende ye auti muzika, aye BCBG, après ake maison mère. D'accord, mais sikoyo ozoloba nini ntango oye koto, oye koto, oloba nini mpona place outi, mpona bato baaidaki yo? Ozoloba nini à chaque déplacement? Bref, na os'éterniser wana te, parce que biso toya Quartier Latin. Quartier Latin ya Tchatcho eza mai ya toboyi kosokola komela. Rambo aza trop grand mpona bafutilité wana. Yango wana na minute oyo nazoloba, heure moko mpe faute eza ya Rambo. Heure moko mpe soki tolandi bien ka nde namona ye na mission mo asala na Ingrid, aloba problème na ye aza motema malamu. C'est-à-dire ntango olekaka na télévision, mopa ozokanga ti ntango olekaka na TV, vieux nanga, avec tout le respect, baéloge mingi opesa yango bana bavoisin. Trop d'éloge, trop d'éloge, trop wana. Ata mosusu garçon moko ayemba nzembo to asalaka vocal, mais lokola abetaki pa bavoisin, trop d'éloge. C'est bien, eza choix na ye, aza libre. Oza libre kosala bachoix na yo, mais omoni makambo ebotelaka yo: manquement du respect, l'impolitesse. C'est-à-dire, ils viennent parler de toi comme si tu étais leur pote. Alors que toi, tu es le boss ya mboka. Oza vieux ya bavieux na bango. Oza prêtre ya bavieux na ya baprêtre na bango. Sens na yo ya bolingo wana ozala nango ya fraternité wana ya kokumisa mwana oyembaka kitoko, okumisi kaka. Moi, je comprends, parfois na comprenaka ye. Aza ne vrai envers ye moko nde tolobaka nde nani yango alobaka akokaka sentiment te. Vue de loin, napesi yo mbote. Vue de loin, eh. Nabi akokaka sentiment te. Eh. Okumisaka trop na moto okokumisa te, lobi amanquer yo respect. Bana wana tu okumisa kumisa bango, eza bien, bana baa batalentueux, oui. Ndenge mpe bapetino ya latino baa batalentueux, mais tu ne le fais pas na bapetino ya latino, exceptionnellement Efanjo. Donc je salue, bravo Efanjo, osala makambo minene ezomonana. Papa boti yo, il ne peut que kozala fier na yo, ça c'est clair. Mais après Fally, bayoma mpe ezobima ti bache Guevara mente baza. Bazali wa. Bourou Mse Kengengenge azonga ye mpe pa na yo. Tu n'as jamais parlé de Kengengenge, un talentueux comme Bourou. Naloba yango à plusieurs reprises, osalaka Bourou baéloge wana te, omema ye kaka bini mwele omo vite fait, tout ça, alors que c'est un grand chanteur hormis makambo ya badanse. Mais yo soki motu moko abimi kaka pa bawenge, tout ça, tu es là pour dire que magnifique, tout ça. Mais ka bana nalobi bayaka na plateau, baclashe yo. Ntango basisa koclashe yo, bazongisi olobi babi vi abenga ye, tosololaki ka na baplateau. C'est-à-dire, changer côté wana, yebaka kovalorisaka mpe bana na yo. Clan latine eza clan ya kosakana nango te na musique ya Congo. Toza ebele mwa kosakana te, puis bato tout basala baépoque na bango, bamarka. Tout à fait. Eza mpe na baoyo bazotravaille lelo, mais osalaka bango baéloge te. La JR3. Modoko amisa mama na album, namona place olobela album wana te. Ouais, c'est quoi le nom de l'album? Oh là là, album nanga na lelango mabe. Envie. Envie. Suka na album. Modoko amisa mama na album lokola Envie, namona ata na émission moko te Rambo aleka bi vraiment bafanatique ya Quartier Latin, Envie bokino, jamais de la vie quoi. Noninga jamais makambo wana ekodérange nga. Eya kaka point de vue ya Rambo, ndenge nga mpe nakozala point de vue na nga. Mais soki naloba boye, parce que soki bato wana bakomi na bapoint, bayaka koklashaka yo, eyema lokolaka biso toza na mambo aloba te. Non, tokokota mpe na bapotopoto tu te. Tokokota ndeti nga personnellement nakokota na bapotopoto tu te. Moto moko aya clashe kaka Rambo, nga mpe naye kaka eh, non, faut ezala na sens, faut ezala na sens. Donc vieux faut air moko atalaka, faut areglaka ba biloko Il faut mosusu. Doser basentiment, c'est-à-dire arrêter ya kopesa bato baéloge kaka comme ça. Mona moto moko ayembi kaka vocal, oye na baéloge, mais toza na baembrouille total, bayembaka danger. Toza na babourreau, toza na bato ebele na Quartier Latin. Bapoka, yoka baalbum CNN. Lokola bapoka, ba CNN, yoka baalbum lokola baenvie, yoka album lokola Eyoma, nzembo moko ezalaka na Sale. Salé, ouais. Ya Che Guevara mente. Yoka bachant, olingi olobake na oyoka yango te. Eh, Rambo mon vieux, non, arrêtez de faire ça. C'est-à-dire que ça arrive, il y a des moments où ça vous dérange. C'est-à-dire que vieux, abwakeli mutu moko ba fleur, 2 jours, 4 jours Non. après, mutu wana aye, non, c'est Non, ça, non, c'est non, ça. non, allez, vas-y. 2 jours ou 4 jours après, mutu wana aye a clashé vieux. Ça vous fait mal. Mais à un Non. moment, on a que vieux mutu a autorisé biloko. Esalaka biso mal te. Neti ngaka nakozala loba na place ya baninga te. Eza ke non, point de vue na ye, Rambo aza libre ya félicité motu to aningi. Et puis soki moto asala eloko ya bien, asala eloko ya bien. Ntango Rambo aoleka na te, azokumisa Bill Clinton, mais Bill Clinton bosse à mort. Bill, mbote pa ozali. Ntango azoleka kokumisa Sheta epa oza Sheta, bacourage banini, on est ensemble, Ferre Gola. Ligue des champions. Ligue des champions. Nayebi kala te toza na yo, parce que omonaka Ferre azoyemba danger. Mais problème eza lobi omona bato baleki na TV. D'abord Goga, napesi bambote ebele epa aza Héritier Watanabe, bazobenga mikolo oyo artiste présidentiel. Tour de contrôle. Tour de contrôle. Mi-ange, mi-démon. Mi-ange, mi-démon. Bravo, hein? Bravo Héritier Wata, franchement kitoko to match ezokenda bien. Nazoya kote wana, alobi Héritier nazoya. Bref, omoni vieux Mopao, mode ya fonctionnement wana ezwi temps ebele, c'est bon. Change un peu. Babi te koma mutu mabe. Non, ozalaka malamu ndenge ozalaka, mais yeba ovaloriser bana oyo ya yo moko, mpo en fin de compte bana wana baza na énergie ya kodéfendre oyo na bamanière nyonso to bakodéfendre. On essaie autrement dire de dire que qu'il se puisse s'occuper de ses oignons. Mais eza clan na ye. Latino eza clan, Latino ezali clan. Le chef du clan, c'est Mopao. Le boss du clan, disons, c'est Mopao. Donc oyoko oyo bandaka okumisaka kaka bana bavoisin te, e bana no moko ate logement osalaka te, c'est comme si baki nul, quoi. Ça donne de la force na bana bavoisin baloba nyonso baningi baloba. Mais quand Kofi dit que Quartier Latin, c'est la grande école, c'est la grande classe, il n'a plus besoin de ya rejeter bino baéloge, parce que Kofi dit toujours que Quartier Latin, c'est la grande école, c'est la grande classe. C'est-à-dire, c'est pour dire que bato tout baleka wana ya lokola bato baleka na Sorbonne. C'est déjà une manière de vous dire que boa ya moi, boa ya quelque part. Toyeba yango ke toza wana. Yango monaka baclasse ebele, tokipaka yango te. Yo remarkaka te ke l'autre clan, kaka moto eyaka koclashe Latino, Latino oyaka na besoin ya classe te. C'est la classe. So oza VIP, oza VIP. So oza VIP, okovanda mpenza boye, bato bakomoya balobi, otali bango te, osisi système, on répond. Mais bref, nga alingi Rambo achange mwa moke, change mwa moke, vie kozalaka wana te. Bapeti wana bafingi yo na midi, na 18 heures babengi yo, obengi bango na telefone, bosololi, baya koloba bango so na baplateau. Donc ya lokola otindi bato na front babunda, mais opesi bango baarme te, munition ya te. Bokeka obunda. Babunda nde banguna bakokota toujours na terrain. Apprend banzembo lokola bawadon. Soki Rambo na plateau moko akomisi wadon, nzembo ya wadon, mais na coulisse asala yango. Abenganga na coulisse, asala yango, mais na plateau, mpona kopesa force na artiste, koloba ta mosusu boyoka wadon, rien. Bien baposteka nde namonaka bato bapostaka wana, rien. Eza bamanière oyo faut échanger. Donc soki échanger nasi opesa bien, mais nazongi na dossier ya Wata, nalobaki parce que na minute oyo soki eza lokwa mot d'ordre naopesa na bamusicien Quartier Latin oyo babetaka na Quartier Latin na Kinshasa, bamusicien latino bona kati ya Quartier Latin na Kinshasa wana, bitumba oyo bomoni bato bazoleka bazoclashe, eza su bitumba na biso te, eza bitumba na bino. Ah ouais? Parce que vous êtes encore dans les groupes, vous êtes avec Mopao. Biso tobunda wana badimension mosusu ya basatan de, mais sur le terrain bino boza wana babon chanteur, excellent chanteur, baomba, banarcisse, baza ebele boza wana. Namoni susu petit na nga Blana. Blana. Aza wana bon chanteur. Ba JR33. Et puis, communique bien, ba JR33 wana. Baza wana, c'est-à-dire désormais oyo eza Quartier Latin, boza wana te mpo bolataka bauniforme. Même na balabala bolataka uniforme, même na plateau émission bolataka uniforme. Naoya basombela bino bavoiture moko wana, bocroiser les bras te, boinnove, c'est-à-dire bobimaka. Soki bokodefa bilamba, bolataka bauniforme te, bolata mpenza baforme nde bamusicien bazalaka, veste, tout ça. Boza na bavoiture, bokendaka na baémission, bokendaka na baémission, bokende kodéfendre clan, bokendaka na baplateau batélévision, bocréaka baémission te, batinda bino, bokei. Soki mpe esengi bitumba ebima na plateau te, bobundi. Oh. Oui, musique ya Congo. Mpona défendre clan. Musique ya Congo ekendaka bongo. Ah, yo ofingaki vie, soki wana ebima, ebimi, makambo mosusu oyo ya nsima. Soki prison via Olanda. Tout wana ekosalama kaka bongo. C'est-à-dire bozala bamusicien ti boza wana, bwamu bovanda vanda, bozelaka zelaka. Sikoyo ntango bazofinga vie bien, bazo attaquer vie, bazo attaquer clan, vous faites quoi? Vous attendez quoi? Boyembaka bien, ça on sait, mais ça ne suffit pas. Être artiste et musicien, bomisala ti bomisala, bozala bavrai jo, boza bavrai jo. Namonaka bino bolataka bien, boluka même si musique mutu tout adefa. C'est ça, c'est vrai. Boyokaki te ke non, Ngiama azoloba na vie nanga binadama, tobanda kodefa vie na biso Deboli Fataki. Parce que ndeko cousin sikoyo ya Mopao. Cousin sikoyo ya Mopao, ye moto abanda kodefisa, kopesa bajibe bilamba. Oh, contradictoire. Wenge moto elakisa Kofi kolata, mais Wenge banda okedefa bilamba pa. Yango nayebi ke Emile aza ignorant, ayebi makambo aloba te, pa kotaka avant Wenge kabwana. Ozo comprendre? Po Wenge man baloba yango te, Blaise Bula akoloba yango te. Manda Chante mpe na ndenge atimbelela mpena, mpo Manda Chante a esprit akoloba phrase wana te. Omonaka Manda, Manda mpe aka na bapétage, ne mona baplateau, mais omonaka azocontrôle, akobetela omo, me acontrôle. Ozo comprendre? Emela sikoyo, Emela abetaka na Wenge, maza lokola moto abetani na Wenge te, mpo baguerre mosusu alukaka, omona mpena moto awenge mpena akoluka guerre ya boye te. Mais c'est un ami que j'aime bien, que je respecte d'ailleurs, mais problème eza sikoyo Parce que le Wenge ya maturité. Le Wenge a aussi le côté bon chic, bon genre, bon genre. Le Wenge a ce côté là, bon genre. Kasi Deboli Fataki, cousin ya Rambo, baclip wana mololo ya liboso, kasi forme ye te, okona monoko ya ye moko te. Si, toyoka ye. Cousin ya Rambo, Master Niarka, bazalaka na bapoto na barambo à l'époque. Tu sais, à l'époque, tant bandi Wenge, sikoyo tokomi na moment ya koleka na batele, kosala promotion. Vraiment, pour la première fois, talaka omoni tozalaki un peu timide, tozobanga meme couloir wana koleka, totuna ye biso toleka mpe na TV, bakomona biso na bato. Mais tobandi kobeta même forme, omona tolata à l'époque, c'est tozolata mpe na polere wana, toyana mpe na biso modeboli Fataki. Blaka aparaki so toke epa na ye, yaki ata na divalise ya bilamba ya la forêt, zwa bano yo jide, zwa oyo ayebidaki biso baforme akolata. Vie Deboli Fataki nako respecte po biso nango kama bakosa te. Tu vois, à l'époque ye alaki vie na biso, ye alingi bo Deboli wana alaki masa ya Niarcos, ya Servos Niarcos, parce que Allez-y comprendre. Wenge eza groupe moko epesa biso plaisir ya trop ya génération na biso, mais elakisi bato mpe makambo tu te, parce que Wenge eza image ya Victoria. Victoria Eleison, ouais. Donc Kester déjà aza initiateur par correspondance. Naya kocontredire Wenge te, kocompliquer mpe te Wenge nini, tout ça, mais problème eza, faut pas Wenge ekanisaka ke tout permis quoi, ke nyonso te ebandi kaka wana. Non, Wenge eza image ya Victoria, descendance ya Victoria Eleison. En dehors de ça, forme ya liboso oyo baJB babima nango, bavie na biso baJB na bawera, bango moko na minoko na bango, soki bozwa image wana, nani aza otie, balobaki Deboli Fataki moto. Si tomoni yango na Karibu, ezali na plateau ya Karibu to na plateau ya Kabasele, Jesse Kabasele, je pense, plateau. Deboli Fataki sikoyo aza cousin ya Rambo, banga na bapoto, na bagenève, na baparis, na banini. Na l'époque biso kutu angana tozala te. Donc faut pas kozala ignorant. So oza ignorant, luka se renseigner, tout ça. Mais lelo na baage toza nango lelo, koya kaka mpo ndeti ngai na bana ofinga bato mpo na Rambo, nasala Rambo plaisir, je ne ferai jamais ça. So tosala yango na ba l'an 2000. Le temps est révolu, ouais. Ezaka parce que toaka trop jeune. Tout à fait. Toaka na besoin mpe tos'affirmer, ignorance mpe tozalaka nango. Mais bref, mpona ke na mosika to te, mwana mai fois se documentaka bien kidja lelo vraiment biso baresponsable boye, baparent, bana babotama mona biso, nazwa kofinga papa ya baninga mpona kosala plaisir ya papa misusu. Et puis quand tu te dis leader, sikoyo eya ta mosusu na mission mosusu na kati ya groupe nomo, baotala ah, ya koloba bondeni. Bref, mon frère, conseil gratuit: Rambo aza vieux, aza prêtre, aza patron, aza mokolo, aza grand frère ya bavie na biso bawera, baJB. Omonaka bavie na biso bawera, baJB, balobaka kutu makambo wana na Rambo te, basukaka na koloba te. Wana mosusu alobi kaka bloc cadena bilo mwa ndenge wana. Donc eza bastratégie. Ah, bilata masque. Eza sikoyo ba sagesse. Toi, tu n'as pas ça. Mais je me pose des questions parfois, pourquoi ba héros bongo? Vraiment, nga nayebi te quoi. Donc bana Quartier Latin, botelema, boleka na baémission. Musique eza clash, mais biso toaso na batemps baclash te. Allez-y na baplateau ya émission, bokutanaka kuna, bolata kitoko, bozala bien na bakare na bino, bobunda na clan wana oyo ezobundisa clan na biso. Eza clan na bino, bino bowana sur le terrain. So esengi bitumba, bobundi. So esengi ya bavoiture, bosombi. So esengi ya makofi, biso osala yango bongo. Ndenge Héritier boka, ntango Héritier Wata azoloba teke époque wana, ntango Wata azoloba wana, azalaki trop jeune. Trop jeune, ouais. Mais sikoyo Mais adefenda cause. Adefenda cause. Donc yango wana Sheta atimba koleka bino. Donc bolamuka, bocomprendre ke non, bomisala. Soki bomisali te, moto akosala bino akozala te. Mpo Rambo aa makambo ebele akosala, po légende fo ebima banini. Merci beaucoup à toi qui va me prendre des Boudina. Je pense comme ça à Dekos Mukoko. Dekos Mukoko, je te donne rendez-vous chez Dazo Ah, Flex. Mokoko Liso. Donc, tokutana kuna Kadi Enzo, Enzo Kadi. J'ai pensé à toi. Olga Kitenge depuis les États-Unis. Station spéciale à toi, Trésor Yaba Yaba Nzele. Toujours et encore Kenji Sono à Kinshasa. Vous pouvez retrouver Trésor Yaba. Je pense à mon connaître Tshisekedi Yama Denise Betou. Station spéciale à ta choisi Matata. L'ange céleste, j'ai pensé aussi à toi, Patrick Mbambi, depuis les États-Unis. Guy Van Braun, je reviens vers toi. Poto pesa batu ba date oyo etikali, parce que ba date ezali encore et encore. Je l'ai dit au début de cette émission que ba date ezali, soleil azobeta. C'est-à-dire que là, après cette émission, Lille, après Lille, tokei Bruxelles. De tobengi ba master tout, il y a Bruxelles, un mot, parce que nous sommes arrivés à la fin. Un mot, et puis tokangi date, il y a le 15 août. Le 15 août tozobimisa sortie. D'abord na ngai nalobela moko boye vite fait, hein. Na ngai napesa motu moko merci na mbote ebele, Jean-Marie, c'est-à-dire Jean-Marie, c'est un frère qui m'a beaucoup soutenu. Asoutenanga trop période na préparé album na ngai liboso après toi. Jean-Marie aka na restaurant na ye na Le Bourget. Ah, yo à l'époque ozalaka nanu te. Te, nazalaki te. Wana poto te. Wana ayaki nanu te. Non, je rigole. Jean-Marie aza na restaurant le 5J. Ah, le 5J. Le 5J. Te, le 5J nayebi yango, nazala déjà. Jean-Marie. Le 5J. Le 5J. C'est un frère qui m'a beaucoup aidé. Nasala plus de 30 séances. Chaque séance abanda oyela biso bamusicien biloko ya kolia. Esalaki na bato bazwa kosenga badédicace, bazozongaka na baemporte. Donc Jean-Marie, vraiment, Nzambe apambola epa oza na bacoordonnées no te, mais lui vraiment, il m'a beaucoup aidé. Nalobaka il faut na remerciaka yo à chaque fois, même na banzembo na nga. Omoni président esprit lelo, Jean-Marie le 5J. Donc le 5J vraiment. Resto 5J. Restaurant le 5J ekanga, mais c'est Ekanga, quelqu'un de très bien. Eyaka na Les Bourgettes pendant okenda wana, ayedanga trop. Donc epa oza, bambote ebele. So olanda émission, omeka osala Popol Sine vraiment po Et comment? tosolola. Merci. Donc baprogramme eza, nabetaki, nauti obeta na Liège, nabeti na Lyon, nabeti Orléans, je pense okendaki. Nakendaki na Liège, na Lyon, eza mo ebele wana abetaki déjà. Bref, nauti obeta susu na Bruxelles. Mais nazongi susu, nazonga susu wana na mambo napesi mpena Kennedy Dinanga bambote ebele na femme na ye, vraiment la bosse, mama patronne, bambote ebele. Donc toza wana le 29, le 29 juillet toza wana. Nde nauti olobaka bana Paris boya tokita biso nyonso toyingisa na Bruxelles. Esala bien. Ya baanverse ya banani, yo mpe zala de la part. Mais kasi ntango tolongwa le 29 wana, le Nasengi na 30 Michel. toke pa Dazo. Voilà, le 30 toke pa Dazo. Tovandi wana na se Tovandi, wana tosali mwa na staff terrasse wana, wana esali mwa Donc baserve na boye ebele na batonton, tozala wana. Badate mosusu ezali, donc lobi awa boye nazokenda na Lille. Badate mosusu ezali, nalingaka tosisa wana poso eleki ebele, bato bambuyaka. Et puis faut oyebisa bango ke opubliaka plus na page Facebook na yo. Naa na page Facebook na ngai. Baaffiche emankaka Soleil te. Wanga officiel. Et puis na Facebook na nga Soleil Wanga ezali, Instagram eza Soleil Wanga officiel, TikTok Soleil Wanga officiel. Bokenda bosabone, toza na besoin na bino kaka mpo tocommunikaka bino, mpo moni bato ebele bakaka roi oyaki koto ngai nayebaki te. Donc bosala en sorte boyebaka. Chaîne YouTube mpe eza Soleil Wanga officiel TV. C'est là où on retrouve toutes tes chansons déjà. Bachanson nyonso to eza, mais babiloko mpenza kobima eza ebele. Na signale bino, le 15 août eza nzembo wana ezoya, mais Brice Tangi Lulendo, chant na ye mpe ezali. Brice Tangi Lulendo. Brice Tangi, bokanga kombo wana, Brice Ntangi Lulendo. Bati service, quelqu'un de très bien. Construction. Construction, donc ye makambo nyonso etali makambo ya kotonga, ye na kini ezala awa kotonga partout na monde. Bref, bozala bien, nalingi bino trop. Makambo tu nalobi awa, nalobi yango vraiment na conscience na nga. Donc eza makambo oyo eza vraiment yango quoi. Donc eloko ya koretirer na kati wana eza te. Toyebi ke bato tu bakozala bacatholique te, bato tu bakozala bamusulman te. Prenez-les comme vous voulez, mais vraiment humblement, je vous aime beaucoup. Continuez à suivre artiste na bino partout na kozala, boya tosangana, tobeta même na baconcert na nga. So oza na baquestion otuna, to Osala yango bien, nayebi osala yango très bien. Guy Van Bron. Merci na équipe technique mobimba. Namoni Joe Matope azalaki. Il m'a assisté, Joe Matope 9 Yang. Sans oublier Grand Réal, ye mo aza. Michel Kombe Aigle. Michel Kombe Aigle, Kombe Kombe. Mais nabosani te bana clan, le 29 octobre. Ok, ouais. Stade de Martyr. Stade de Martyr. Nayebi ke bolobaka kaka ke so roi kino ozoya te. Nazala na Stade de Martyr. Obike question na ngai natuna yango wana. Obosana yango. Obike te na suka na ngai na, est-ce que miracle mo eza te? Pas croyable, obosanaki nango vraiment. Donc nga tokozwa miracle te. Wana sikoyo omoni, sikoyo wana représentant ya clan moto aobeta. Aigle. Représentant ya clan moto aobeta wana. Bana latino eza makambo ya clan, eza kutu o gauche droite te, eza makambo ya clan. Donc Aigle akozala wana le 29 octobre. Tolakisa ke tchatcho ya mai quoi. Donc biso tu tozala wana vraiment. Nga mpe nakozala na Kine exceptionnellement. Nayebi te nakomata na podium hein, mais nayebi kaka ke nakozala na Kine. Nakozala nga mpe na tribune, mais mwinda mo epeli kaka bo bomoni kaka mwa 2 minutes. Donc Gibson azalaki na Bercy. Ah, Gibson azalaki na Bercy. Ça, c'est très bien. Donc tozala tosei mwana mai parce que ye aza image na biso ya latino, ye aza na kati ya clan, aza moto azopela mpenza, donc makasi. Donc faut tozala derrière ye na projet wana. Et puis wana eza stade. Donc bafanatique nyonso tu ya latino, ya latino, ya latino, soki bozalaka mpena bana ya latino mpena ya solo, soki mpena boyaka bana ya latino na bakofi. Balobi kaka te. Basangana na bawarrior. Balobi kaka bawarrior te, babi bana ya latino la. Bawarrior, ye moto ayebi ndenge asololaka na bawarrior. Yo sikoyo osololaka na bakofifile na bakofiete. Donc bino tout bozala mpena parce que eza clan. Bino bondima clan échoué, ekoéchoué te. Biso tovandaka, toyebaka déjà ke toya clan, mais tomoni sikoyo bazorappeler biso ke eza mama clan. Donc tozala, bozalazala. Obi nakomi na posa na Rodi Mvulu, napesi yo bambote ebele. Jo Matope akobosana yango. Toyebiki nga émission ya liboso ya chronique musicale nasala, na yamba vie Bokul na Félix Wazekwa, plateau moko. Sikoyo nakomi koka posa mpena ke moko mosusu fo nazwa o na yale, nayebi te. Michel, foluka mwa troisième kiti. Nakomi koka posa nazwa bino bongo. Sikoyo toloba mingi te, mais basandi na masa na biso wana betaka guitare wana, obeta na ye acoustique wana. Plate ensemble. Ozala wana mpe ramba pa ozala pasingi yangi mpe chief na biso. Osala biloko moko boye. Oyebi ke eloko ti oloba, motu moko to orata yango kala te. Ah ouais, te, ezali ya ye te, ezali ya ngai yango erate. Ngai nabimisa mbote, mais eza émission yango te, c'est pas grave. Donc ah, mbote ebimaka te. Ah, tokobeta makolo te, yango mpe te, tokotala calmos quoi. Pale mwa mbri. Bandeko na ngai, tolingaka bino trop. Toyebaka mpe koyede bino bovandaka na biso baartiste, bopesaka biso conseil ya bien. Très important, très important. Bino bovandaka na biso baartiste, boconseillaka biso bien. Naboyi kotanga biloko nini baninga bamelaka to bamelaka te. Tout le monde aza na kwiti na ye atiaka, mais en cas de kwiti. Boyeba opesa biso baconseil parce que bato lokola ba JB Mpiana, bato lokola ba de la Jungle, bato lokola ba grand père Benz Bozi Boziana, bato lokola ba Kofi Olomide, icône, légende, bato lokola banani susu baza? Kantani Boma. Kantani Boma, bato lokola bapopolipo. Jano Bombenga. Bajano Bombenga. Biso tobetabeta na bagroupe ya bato wana, toyaka te na bakwiti na biso to bana kocomparaka bavie tosala wa biso. Tokobetisa tona pouvoir ya kobetisa bango mitu te. Bango nde bazwaka temps ya komanipuler biso na moment bamonaki bakomanipulele biso. Mais biso siko faut tokola, to comprendre que l'an 2000, ce n'est pas 2022. Même si faut nakumisa Rambo, faut nakumisa na mwa dignité na nga moko. Pour ne pas léser les autres. Nakoya te ndeti nazalaka na mwasi te, oza na bana te, oye sans dignité mpona obeta masolo moko ya deux balles. Tokola, bino bozalaka na biso, boconseillaka biso bien. Merci. Merci beaucoup à toi, Guy Van de Bodina, Soleil, Wanga. C'est tout ça, toujours été un plaisir pour moi de t'avoir sur le plateau. Et quand je suis avec toi sur le plateau, en fait, pour nous, ça émission, nous solo là et nous communiquons très bien à bateau la biso. Merci infiniment na ta. Bato badekonaka parce que bayaka na bulki bazosala émission. Ok. Moi, piken piken et comment. Émission eza dialogue à deux personnes. Tout à fait. Mais na conscience ke eza suivi. Mpo bato bazwa matière. Ouais. Soki tokomosala émission neti keno na défendre clan, oh, papa. Nga mpe nakomosala neti ke nga funa gagner yo. Clan eza clan. Na clan wana bazoba baa te. Yoka si moto ya clan na yo aninga nzembo ya Quartier Latin te. Yoka si moto ya clan ya Quartier Latin aninga nzembo ya nani te, ya Loko Kanza te, ya Victoria te. Donc bref, tobimaka na selekele te, tosakana mais na kati ya selekele quoi. Donc le 29 juillet toza na Bruxelles. Na Bruxelles. Wow. Tozala wana, Deblaison Wanga, fils de l'homme. Fils de l'homme. Napesi yo mbote ebele. Artiste Wangler epa ozali, napesi yo bambote ebele. Choisi Matata apesi yo quand même bambote ebele. Merci beaucoup à le roi Soleil. Jeannot le bijoutier, nayebisaka le Ah, Jeannot le bijoutier. Jeannot, Mutu na biso. Donc, Jeannot le bijoutier. 70 boulevard Anatole France. Chaînette na ngai ekatanaki, Jeannot le bijoutier azongisi yango. Ya sala tout, hein, ba bague, ba babague, chaînette, bamariage, tout, banini. tout, tout. Jeannot le bijoutier, vraiment, c'est quelqu'un de très bien. Eya na 70 boulevard Anatole France, Saint-Denis. Saint-Denis, donc bijoutier mboka, bijoutier mboka poto, Jeannot. Donc boyaka wana na babijou na bino. Nayebiki bokóma trop bato ya bafantaisie, mais oyo aza na babijou pena bijou, boyaka nango wana. Merci. Merci Guy Van Brando. Voilà, merci. Comme ça, je pensais à Jimmy Chimanga, porte de la chapelle. Ah, de la chapelle, obiki na ingrat. Salutations spéciales à toi. J'ai pensé garçon à toi. Asalanga bafaveur moko, omona pena azwini nga bor na lola. Aye nango. Ntina porte ya ndako. Ah ouais. Sans yango gagner. Naoma otala na ye na nani na Na nani? Tamtam, on dirait ye mpe aza mwa tamtam na ndenge moko boye. Mais Jimmy Chimanga, porte de la chapelle, respect, total respect, on est ensemble. Voilà, merci beaucoup à Michel Koumbe qui a réalisé cette émission. Mesdames, Messieurs, on se retrouve très prochainement, toujours dans Congo Révolution. Vous nous suivez à Kinshasa. Merci Sam Bediji, Africa Plus 243. David Ndamba, Benjamin Lulendo, Yabino yango wana. Voilà, on se retrouve très prochainement. D'ici là, portez-vous bien. Bonne continuation de programme chez nous, parce qu'il n'y a pas que pour tous les hauts. Merci. Au revoir. Aéro.